Nga natika komilelalela, nga nalongola basusi na motema, mpo nayebi ete Masiya alongaki. Nga natika komilelalela, nga nalongola basusi na motema, mpo nayebi ete Masiya alongaki. O nalola e, nalola bakoyemba elonge monani. Yawe kumama, obongi na lokumu. Haleluya na Yesu, yo Nkosi na Yuda. Yawe kumama, obongi na lokumu. Kombo yo, kombo yo e, kombo yo ya Yesu e, kombo yo, kombo yo e, kombo yo ya Yesu e, yo kombo yo e, kombo yo ya Yesu e, kombo yo, kombo yo e, kombo yo ya Yesu e, kombo yo, kombo yo e, kombo yo ya Yesu e, kombo yo, kombo yo e, kombo yo ebanda nde kala e. Ah, kombo ya Yesu e, kombo yo, kombo yo e, kombo yo ya Yesu. Oh, nkembo, nkembo na yo, Mokonzi na lola, nkembo na yo. Nkembo, nkembo na yo, Mokonzi na lola, nkembo na yo. Oh, nkembo, nkembo na yo, Nzambe na lola, nkembo na yo. Nkembo, nkembo na yo, nkembo, nkembo na yo. Babalaka te, bakoma kobala ye mpona bolingo na yo, Yawe. Oh, nkembo, nkembo na yo, nkembo, nkembo. O babotaka te, bakoma bamama mapasa ye, tala bolingo na yo, Yawe. Nkembo, nkembo na yo. Nkembo, nkembo. O babeli bakomi kotatola lobiko, oyo nde Rafa, Rafa ye. O nkembo na yo. Nkembo, nkembo. O tolingi tomona, o tolingi tomona, o tolingi tomona, o na mboka ya Kongo ye, o na diaspora congolaise, na bacommunauté na biso, na baéglise na biso, na bandimi ya lelo ye, na bapasteur nyonso, okita osala ye, o na La Moisson Mondiale, solo na Sentinelle TV, o nkembo, nkembo ye, okita osala ye, o tolingi tomona, solo tolingi komona, solo tolingi komona, solo tolingi komona. Tozotombola mongongo, tobandi kotatola monene na Nkolo, konetola, kosanzola ye, koyebisa azali nani, koyebisa asali nini, mpo aza Nzambe malamu oyo abatelaki biso semaine oyo mobimba ebandi, mpe semaine oyo ebandaki ti na suka, mpe oyo ezobanda, totiki yango na maboko na ye. Ye mobateli, ye motomboli, ye nde azopesa biso pema na ofele, ye nde azopesa biso courage, ngolu ya koluka elongi na ye. Mingi na ngongo oyo balembi kosambela, mingi na ngongo oyo bakoti moziki, mais biso toza na foi, tozondima ete toza elongo na ye, oyo tozosenga akopesa biso. Tobandi kotombola nkombo na ye, tobandi konetola ye, tobandi kosanzola ye, tobandi koyebisa ye azali nani. Ozali mokeli na bakeli, ozali Nzambe malamu, ozali mobateli. Buta yokela, moko te akoki kokela. Buta yo batela. Moko te akoki kobatela. Wuta yo tombola, moko te akoki kotombola. Wuta yo netola, nani yango akoki konetola? Nzambe mobateli, Nzambe monetoli, Nzambe mosanzoli. Tonetoli yo Yawe, tosanzoli yo Yawe, tokumisi yo. Ozali Nzambe opesaka bomoi, ozali Nzambe obatelaka, ozali Nzambe ozoprotege foi na biso. Mingi basambelaka lisusu te, mingi basanganaka lisusu te, mingi balukaka lisusu kokumisa yo te. Biso tozokumisa yo, tozonetola yo. Mais le moment soit bon ou favorable, le moment soit non favorable ou favorable, tozonetola, tozosanzola yo. Ozali mozelisa likolo na nse, ozali Nzambe malamu, ozali mobateli, mokeli ezali yo, Nzambe na nguya, Nzambe mobateli, Nzambe monetoli, Nzambe mosanzoli. Zwa na yo lokumu, totondi yo Yawe, tokumisi yo, tosanzoli yo. Kumisama Nkolo Yesu, kumisama Nkolo, sanzolama Nkolo Yesu, sanzolama Nkolo, sanzolama na yo, sanzolama Nkolo, sanzolama Nkolo, sanzolama Nkolo, kumisama na yo, kumisama na yo, kumisama na yo, kumisama na yo. Netolama Nkolo Yesu, netolama Nkolo, kumisama Nkolo Yesu, kumisama Yesu, kumisama na yo, kumisama na yo, kumisama na yo, kumisama na yo, netolama na yo, netolama na yo, netolama na yo, netolama yo. Sanzolama Nkolo Yesu, sanzolama Nkolo, sanzolama na yo, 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 sanzolama na yo. Netolama Nkolo Yesu, netolama Nkolo, netolama na yo, Netolama na yo, netolama na yo, netolama yo, sanzolama na yo, sanzolama na yo, sanzolama na yo, sanzolama na yo. Bien-aimé, tozokende kobondela kotika bandeko nyonso bazoleka na baproblème. Bato ebele baza na mikakatano, kindoki na bandako, blocage, maladie, bandoto ya mabe, bitumba. Tozosenga loboko na Nzambe ekende komonisama na bandako wana, na baoyo bazolela bazanga mikanda 10 ans, 20 ans, 30 ans, na baoyo bazolela bana na bango bapesi bango kindoki, baza na mboka poto esika oyo bapasteur ya solo ya koya kodelivre bango baza te. Nzambe Rafa, loboko na ye oyo aza docteur de docteur ekende kotouche bandako moko na moko. Que résoudre baproblème ya moko na moko. Tobondeli bongo na nkombo na Yesu Kristo. Ozali Rafa, Nzambe na banzambe. Olobi ete baoyo nyonso baza na mikumba bayepa na yo, okopesa bango repos. Toye kolela à travers le monde, na diaspora congolaise, na baoyo bazobanga yo, na bachrétien ya monde entier, esika nyonso bazali kolekisa na mikakatano. Baza na bana baza na kindoki, baza na bana bazolala pongi te, baza na bana oyo bazotungisama, baza na bitumba ya butu 10 ans, 15 ans, 20 ans na poto, baza na mikanda te, baza na ndako te, baza na misala te, baza na bonne santé te. Kolo, yo ozali Rafa ya barafa. Yo olobi ete soki boza na baproblème, bobelela ngai, nakokita na kosala. Touche ma soeur, touche mon frère, baoyo bazobenganga butu na moi, baoyo bazolela baproblème na bango. Ngai loboko na ngai eza mokuse, nabeleli loboko no Rafa, Rafa le docteur de docteur, mokeli na nyonso, Nzambe monene, Nzambe mobateli. Kende kotouche, kende kotouche, kende kokangola, kende kodélivre. Mawa na yo ekita na ndako ya moko na moko, mawa na yo ekita na bandako ya bato balandaka biso na Sentinelle, mawa na yo ekita. Ozali Nzambe, ozali Nzambe, ozali Nzambe. Mawa na yo, Yawe, mawa na yo, mawa na yo, Yawe, mawa na yo, solo Yawe, mawa na yo, mawa na yo, Yawe. Oh, mimonisa, Yawe, mimonisa, mimonisa, Yawe, mimonisa, oh Yawe, mimonisa, mimonisa, Yawe, oh, tosimba yo, tosimba yo, tosimba yo, Yawe, po makambo na biso ezwa solution. Lokola mwasi azotanga makila na église, mwasi oyo ya Bible asimba, mwasi oyo ya Bible asimbaki yo, makila esilaki ye. Biso mpe tosimbi yo na elikya ye ostope baproblème. Tosimba yo, Yawe, tosimba yo, tosimba yo, Yawe, tosimba yo. Bafingi mpe mingi ye, bacoli mpe mingi ye, yaya ya kosala ye, yaya ntango ekoki. Sembola loboko, sembola loboko, yaya ntango ekoki, yaya kita osala ye, yaya, yaya ye, yaya sala ye, yaya ntango sekure. Oh yaya, tolembi, tolembi. Oh yaya ye, solo yaya ye. Oh yaya na ngai, kita osekure. Oh yaya, kita osala, sala na Kongo e. Kabila pakata mbangu e, boma bakolabo e, libere Kongo e, tolembi, tolembi e. Bengana barwande, bengana bakolabo e. Nzamba moloto, Nzamba Kongo e, kitosala ye. Tobeleli yo e, tobeleli yo e. Basusi eyeki motema pasi. Basusi eki motema pasi o uta na belela yo yaya eyano te mbula zomi ekoki ata eyaka o yaya e o yaka e visite na Swede tala na Danemark tala na Congo kita na Germanie kita na Suisse kita na France bongo na Belgique tala na England kita na Canada bongo na Japon bongo na Angola Congo Brazza bongo na Paris kita na Danemark bongo na États-Unis o na Chine tala na Maroc na Sud Afrika tala na Gabon kita na Alger kita na Congo kita na Libye tala na Écosse kita kita sala ya minene o na Espagne sala ya minene kobosana Italie te kita sala bongo na Hollande salela masanga Richard kita osala e kanisa masanga e moninga na ngai e kanisa Edite Edite Lufungula e sala ya minene na bana ya Lemba e bana ya Kongo bana ya Kigali bana ya Luzozi e bana ya Kamucha e kita osala e bana ya Masina e bana Kingasani e kita osala e bana na Tshangu e kanisa Kikiti kanisa Bakongo kanisa Kalemi kanisa Kisangani kita osala e o bachagrin eleki motema pasi bachagrin eleki motema pasi uta na belela yo ata eyaka te mbula trop eleki yaya kanisa bana. Tozoki kosala prière spéciale na baninga nyonso tokola na bango. Nazomona bana Lemba balelaka mingi. Proverbe obondelaka lisusu mpo na Lemba te. Omimonisa mwana ya Masina Kingasani, obosana kokola obotama na Lemba. Nazokende obondela mpona bana Lemba nyonso, Lemba terminus, avenue Kombwe, Mola, Motima, bana wana nyonso Kisaku, Kamucha, babalabala wana nyonso to ya Lemba, baninga tokolala bango, ba John Mikulu, bafamille ya bamasanga, bafamille ya basongo, bafamille nyonso oyo tokola na bango. Nzambe ya basiala mpe partout bozali, Nzambe atia loboko na ye epai nyonso bozali na monde entier, na baproblème bozoleka nango. Nzambe na ngai akende okutana na bino, apesa bino basolution. Nabosani mpe te bana Kinshasa mobimba, nabosani te bana Congo mobimba mpe bachrétien mobimba bazolanda biso. Nzambe asala minene. Tobondeli bongo na nkombo na Yesu Kristo. Loboko na yo na baninga tokola na bango. Bible elobi: prier pour les membres de ta famille et aussi seront sauvés. Baninga tokola na bango, baninga natangisa, baninga nyonso totanga na bango, baninga nyonso ya Malako, baninga nyonso ya Saint Hilaire, baninga nyonso tozala na bango na Saint Eyo, baninga nyonso tu oyo bayebi tozala na bango, totanga na bango, loboko no mobali likolo na bango. Bao bazoleka na badifficulté, bao bazoleka na baproblème, kita osala, kita osala, kita osala, kita osala, kita osala. Nzambe na mawa, Nzambe monene, Nzambe motanto, mobateli, motomboli monetoli, sala minene yawe. Touche baoyo natangi bakombo na oyo atangi te, visite bango, visite baoyo yo. Nzambe mobateli, Nzambe motomboli, na netoli oyo yawe. O Nzambe, Nzambe malamu. Bana ya Kilija, bana nyonso ya Kaverke, bana nyonso esika nyonso bozali, Nzambe malamu, tonetoli yo Yawe. O Yaya, kita osala. Obongwani te Yawe, Papa obongwani te Yawe, Papa na lola yo bongwani te Yawe, kita osala yo bongwani te Yawe, olakaki okosala. Obongwani te Yawe, obongwani te Yawe, Papa na lola obongwani te Yawe, Papa na lola obongwani te Yawe. Ondenge osalaki na Egypte Papa, ondenge osalaki na Elie Papa, sala lelo oyo yo bongwani te Yawe, osala na Kongo e yo bongwani te Yawe, olakaki okosala, obongwani te Yawe, obongwani te Yawe, Papa na lola yo bongwani te Yawe, Papa na lola yo bongwani te Yawe, ndenge osalaki na Elie Papa, ondenge osalaki na Joseph Papa, sala lelo oyo yo bongwani te Yawe, sala na bakretien yo yo bongwani te Yawe, pangusa biso mai ya miso yo obongwani te Yawe, obongwani te Yawe, Papa na lola yo bongwani te Yawe, Papa na lola yo bongwani te Yawe. Tozopesa na Nzambe apangusa be alongola mai na miso na basali na ye nyonso ya solo oyo ministère ezokotourne bien te, oyo bazozwa badeception, mpe Nzambe akende kopangusa bandimi nyonso mai na miso, bao bazosambela bazomona loboko te, bao bazosambela ezowumela. Nzambe akita apesa solution. Tobondeli bongo na nkombo na Yesu Kristo. Papa, nabengaka yo mopangusi. Toza na Nzambe mosusu te. Le Dieu qui suit l'âme. Nzambe oyo apangusaka mai na miso ezali yo. Nzambe oyo akonsolaka ezali yo. Oyo abatelaka atombolaka ezali yo. Eza na Nzambe mosusu abatelaka te kaka yo. Kumisama na yo Yawe, netolama na yo Yawe, sanzolama na yo Yawe. Tolingi loboko na yo esala, tolingi osala ya minene, tolingi ovisite Yawe. Yo nde ovisitaka, yo nde ovisitaka, yo nde orestoraka. Nzambe na bikamwa, Nzambe mobateli, visite bango, bana na yo ya longola bango mai na miso, babondeli ntango molai, pesa basolution. Baleki na desert, baleki na baepreuve. Yawe, kende koessuyer balarmes na bango na monde entier, bundela biso Yawe, baoyo nyonso baza fidèle, baoyo balandaka message na Sentinelle TV, kende kovisite na bandako na bango, lobisa bango Nzambe. Baoyo bazolela balandaka Sentinelle TV, bazali ya fidèle ya la moisson mondiale na monde, sembola loboko na yo, kende kopesa sembola loboko na yo, kende korestaurer bango, kende kovisite bango Yesu, le Dieu qui est fidèle, tu es fidèle. Alléluia. Sembola loboko na yo na bomoi na nga, Nkolo Yesu, Yesu yo Nkolo na nga, nakobanga lisusu te mikakatano, Nzambe ayebi malamu akosunga. Nkolo Yesu, Yesu yo Nkolo na nga, nakobanga lisusu te mikakatano, Nzambe ayebi malamu. Nkolo Yesu, Yesu, yo Nkolo na ngai, nakobanga lisusu te mikakatano. Nzambe ayebi malamu, akosunga. Oh, Yesu, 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 yo Nkolo na ngai, nakobanga mikakatano. Nzambe ayebi malamu, akosunga. Tobandi kotombola bakombo ya lokumu. Tanga bakombo nyonso to ya lokumu ya Nzambe. Kombo na Adonai, kombo na El Shaddai, kombo na Narcisse de Saran, kombo na le Seigneur des Seigneurs, la manne cachée, omniprésent, le créateur de l'univers, Jehovah Rapha, Jehovah Nissi, Jehovah Tsidkenu, Elohim, Jehovah Shalom. Yo Nzambe malamu, yo mobateli malamu, yo mokeli na likolo na se, togumbameli yo, tonetoli yo, tosanzoli yo, kumisama na yo, netolama na yo, zwa na yo lokumu, tonetoli yo ya Nzambe moko te aza lokola yo, Nzambe moko te asalaka lokola yo, oyo kanga moko te akoki kofongola yo. Ozali le vrai secours, yo Nzambe malamu. Ata lelo tomoni te, toza na elikya, lobi tokomona. Ozali juste, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, le créateur de l'univers. Devant toi, il n'y a personne. Après toi, il n'y aura personne. Tu es le Dieu qui a tout créé, le Dieu créateur. Nous te glorifions, nous te sanctifions. Sois béni. Que le monde entier se prosterne devant toi. Tu es la manne cachée. Omniscient. Mobateli malamu. Mosungi na kokamwa. Le Dieu fidèle, le Dieu d'Abraham, celui qui dit et la chose s'accomplit. Nous bénissons. Oh Jésus. Je suis le roi des rois. Oh, Alléluia. Je suis le roi des rois. Le Seigneur des seigneurs. Oh, Jésus, la manne cachée. Alléluia. Oh, Jésus, le roi des rois. Seigneur. Pourquoi ne pas adorer Jésus? Alléluia. Jésus, le roi des rois. Seigneur des Pourquoi ne pas élever Jésus? Alléluia. Jésus, le roi des rois. Le Seigneur des Seigneurs. Oh, Jésus, la manne cachée. Alléluia. Jésus, le roi des rois. Seigneur des seigneurs. Oh, Jésus, le pain de vie. Amen. Alléluia. Jésus, le roi des rois. Le Seigneur. Pourquoi ne pas élever Jésus? Alléluia. Jésus, le roi des rois. Le Seigneur des seigneurs. Oh, pourquoi ne pas élever ton nom? Pourquoi ne pas célébrer ton nom? Pourquoi ne pas t'élever? Pourquoi ne pas t'élever? Pourquoi ne pas t'élever? Jésus, Alléluia. Pourquoi ne pas t'élever? Pourquoi ne pas t'élever? Pourquoi ne pas t'élever? Jésus. Pourquoi ne pas célébrer ton nom? Pourquoi ne pas célébrer ton nom? Pourquoi ne pas célébrer? Pourquoi ne pas célébrer? Pourquoi ne pas célébrer ton nom? Alléluia. Pourquoi ne pas célébrer? Pourquoi ne pas célébrer? pas célébrer ton nom? Oh, pourquoi ne pas t'adorer? Dieu d'adoration. Tu sièges dans Pourquoi ne l'adoration. pas Tu sièges dans l'adoration. Tu sièges dans l'adoration des Pourquoi ne pas t'adorer? Pourquoi ne pas t'adorer? Pourquoi ne pas t'adorer? Jésus, alléluia. Pourquoi ne pas t'adorer? Pourquoi ne pas t'adorer? Pourquoi ne pas t'adorer? Jésus. Yahweh, Yahweh nanga papa. Yahweh, Yahweh nanga mama na yo. Yahweh nanga papa. Yahweh, Yahweh nanga yo Nzambe yo ozalisi Yesu papa yo Nzambe yo mopesi na pema kumama na yo ye. Yahweh nanga papa Yahweh, Yahweh nanga oh yo nde Nzambe malamu ye. Tala ye nde Nzambe proverbe oh Nzambe na Kongo ye. Mama na yo, mama na yo, mama na yo. Tobandi.